Fabien Sali pour Mulingani tanga masolo boucle. Merci beaucoup Naba Onyo Stu Balandaka émission na biso ya santé et innovation. Santé et innovation eza émission na bino e utaka na centre hospitalier Sangalubango. Tozolo ba centre hospitalier Sangalubango po bato ebele ba komi koya awa keno to bandaka na Sangalubango boy tolobi centre hospitalier Sangalubango c'est vrai tozalaka na Sendwe. Mais tolongwa Sendwe to komi na Bongolo avenue Bongolo eza avenue oyo yebani pa bato ebele Bongolo numéro 5 kaka na pont ya Bongolo tozotala na université Kimbangiste bato ebele kanisaka Bongolo ezaka nde are Bongolo ezaka avenue donc soki ozouta yolo okomi na yolo médical avenue ezokende gambela wana yango nde bazobenga Bongolo okiti na avenue wana université Kimbangiste toza en diagonale kaka soko bandi ko mata pont lupango wa suka avant okatisa mai yango wana Bongolo numéro 5 deux places bokokuta tchadan puisque eloko ezopesa problème awa bato bayeli biso ba produit mosusu eza déjà ya kobeba balobi ono tokenda kosomba tchadan po tomoni kombo ya Sangalubango e tchadan tosi totie déjà yango milangi nango yangoyo loko na biso yangoyo logo oyo eza protégé na ministère ya industrie toza na certificat oyo déjà tozwa ya enregistrement na ministère ya industrie c'est un projet, c'est une marque déposée bien protégée il faut pas kolanda komba Sangalubango o ba venturier mosusu ba lobela ke bazana na tchadan mais logo yango logo eza protégé soki moto mosusu atie yango aza poursuivable tchadan oyo tomema yango na laboratoire na université ya Kinshasa basala analyse toza na bulletin d'analyse ya kisi oyo totie yango penza totie date d'expiration na date ya auto salere yango totie na lo toyebi ke awa eza lo autant eza lo boy donc eza eloko moko eloko ezangi nde ekota na pharmacie kala te ekota na pharmacie po bobanda kosalela yango po toza na processus ya kokoma na niveau ke kisi ya tchadan ekota nango na pharmacie tchadan eza kisi oyo eza kosunga bato mpona oyo etali maladi ya munoko ezala oyokaka solo na munoko ezala tufina ebimaka na bamine na bagencive ezala ntango ozobrose ezoyoka solo ya makila obie makila ebimaka ntango ozolia omoni bapote ebimaka yo na munoko ono manga ya vitamine C manga ya ceci cela soko osalela tchadan biloko nyonso wana ezosila olino evimbi esali boye tchadan na bino yango oyo bomesana nango déjà depuis bambula yango nde eza kotala mpona oyo nyonso to etali maladi ya munoko oyo eza kamsipo oyo yango etambolaka na tchadan nzela moko kamsipo eza bakisi ya hémorroïde kisi ya kobaka mpona bahhémorroïde nyonso donc ezosunga mpona poto ya libumu ya kati mpona poto ya libumu ya libanda pourquoi puisque oyo ya libanda ebandaka nde na kati a partir ya wana ntango oyo ozosalela yango ezoboma musisa nango a partir ya kati nde oyo ya libanda ekauki epuis etikeli yo place kisi oyo ezosoigne ata ozokonstate baconstipation répétée donc po okende na nsima il faut 3 jours 2 jours 4 jours bagaz pamba mukongo pasi bafaiblesse sexuelle manque de libido ou bien manque d'envie sexuelle soki ozosalela kamsipo eza kosunga yo tozalaka mpe na oyo akomela mpona oyo eza koaccompagne kamsipo oyo au cas où maladi na yo so eumela mingi ou bien ezosala mwa résistance ya makasi tosala déjà baétude comparé ya mingi mpona koyeba ke soki maladi esekomi déjà na niveau boye topesala yango kisi mpe boye alors hémorroïde ezalaka na baeffet ebele epesaka chaleur na se ya makolo mokongo pasi bagaz ya tout moment epesaka baconstipation bafaiblesse sexuelle bamanque d'envie sexuelle des fois efongolaka nzoto ya bamama des fois epesaka bafatigue mingi na ntongo okoka na yo kolamuka te hémorroïde il faut déjà kosoupçonne yango oyo nde kisi champion oyo tozobenga yango kisi ya champion eza biliderme oyo eza kisi oyo toza kosalisa nango maladi ya vitiligo yango bomoni lelo na ye na polo oyo tolati mpona kolakisa ndenge mama oyo azalaki kingo na ye ndenge ezalaki awa ndenge melanine eza kobima donc tozalaki na
conclave du génie congolais, ba professeur ya université, ba médecin, ba pharmacien, ba chimiste, bazalaki wana bango nde bakomposaki jury. Alors mutu na mutu amemi biloko na ye kisi oyo bakote yango 70%. Ya blague te soki ezalaka bourse d'étude balingaki bapesa bourse d'étude pour 70% liboso ya ba oyo bamonaka kisi ya bokoko oyo bato baza kokanisaka bamonaka kisi ya bokoko kisi ya basenzi ya bato moko bayebi te bandimi utilité na yango mpo eza bacomprimé bio eza facile ya utiliser mpona bana mpona mikolo. Alors maladi ya vitiligo yango oyo omoni mama oyo ndenge kingo ezali awa eza pembe makasi me ntango abandi kosalela omoni ndenge sikoyo oyo eza photoshop te eza penza kaka mama oyo ye oyo awa aza pe vivante ti lelo kingo nyonso oyo esi ekomi deja mwindu omoni awa ezalaki pembe me na minute oyo batashe ya noire oyo eza koyimbisa deja bapembe wana yango oyo. Alors totie labocam eza nde laboratoire oyo tosali na kati ya Sangal Lubango mpo ekoko kosunga ekomi entreprise commerciale oyo eza kosala mpo masolo ekomi deja minene. L'État congolais moko alobi akosala accompagnement ya kisi oyo mpo ebanda kosalema na ndenge ya munene na ndenge ya usine po eza penza mine mobimba oyo kosunga mboka na biso po monde entier kisi ya vitiligo ezalaka te bapesaka bakisi moko camouflage ou bien ba placebo ba effet placebo oyo moto akoki kosalelaka po atia na motu ke aza kozwa kisi mais awa oyo eza curatif mpona maladi wana ya vitiligo ya maladi nini oyo bomonaka moto pembe ezobima wana o à un certain degré ekomisaka moto albinos. Donc omoni mpenza moto akomi pembe nzoto mobimba aza kosupporte lisusu kotambola na moi te fo azala na parapluie donc ekomplikaka bato yango nde ememaka bacancer ya peau. Lelo vitiligo ezwi deja kisi bato ebele baza lisusu na susi te yango tolobi epesaka lisusu traumatisme te du fait ke kisi oyo bato bazalaki koresonele wana kisi ezali. Toza na avenue Bongolo numéro 5 boyoka te ke no mpo nayoki Sangal Lubango mosusu nde nakendaki kuna mpo bato baza koya awa oyo nabandaki na Sangal Lubango ya place fulani nabandaki na Sangal Lubango ya place boye sikoyo nasaleli nini wana namoni changement eza te oyo kolanda kombo ya Sangal Lubango te biso tozali awa topesa banimero na biso ya telefone tolobi ekoki kozala nango ebele ekomi kaka lokola bawenge mpe eza nango ebele me boyebi ke wenge tele eza boye oyo mpe eza boye. Alors biso totie centre hospitalier Sangal Lubango ONG na biso eza centre de recherche en médecine traditionnelle Sangal Lubango c'est Metra NL. Donc soki okoti bakomi Sangal Lubango tanga nano mpo oyeba kesi oyo pour le moment awa Kinshasa mobimba tozoteka ngo na avenue Bongolo numéro 5 awa na en face ya université Kimbangiste likolo ya pont ya Bongolo nde place ezali kolanda place mosusu te po balobi eza Sangal Lubango eza mibale oyo eza ya komela oyo eza ya kopakola soki deja moto asala komi deja na batache na ye ya pembe ozwi yango oza kopakola na banini wana c'est vrai traitement nango ezwaka mwa mikolo mais eza efficace mpo oyo nyonso to bamilliers de personnes oyo basi bazwi basi babika ata moko te azongela biso ke batashe wana ezongi 10 ans yango oyo presque 15 ans bato baza kozwa traitement wana ezala awa na mboka ezala libanda ya mboka moto aza kose plaindre lisusu aza te mpo batashe nyonso to ezosila epi bazozonga normal. Tolobi ke Sangal Lubango oyo ya biso ezalaki na boulevard Sendwe toza lisusu na boulevard Sendwe te toza na avenue Bongolo numéro 5 likolo ya pont ya Bongolo donc andiakona ya université Kimbangisi tosalaka examen à partir ya soi eza examen général ezolakisa bamaladi ebele ezala oza na problème ya rhumatisme oza na problème ya sinusite oza na problème ya hernie oza na problème ya bakyste ovarien myome ou bien fibrome ozomona baregle eza kokomplike yo ekoma milai baregle ebimika moke obotaka te oza mwana mobali ozomona makambo ya kobota eza kokomplike yo oza mwana mwasi makambo ya kobota eza kokomplike yo
ozana ba infection ese umele mingi yeba ke sanga lubango kaka ndenge boyebele biso na Maringa 60 ndenge boyeba biso kala tozaka kana même qualité ya service awa na avenue Bongolo numéro 5 likolo ya pont ya Bongolo. Donc totalani na université Kimbangisi. Ozolanda biso na radio numéro na biso téléphone eza 084 054 61 71 084 054 61 71. Toza la population depuis kala. Ngai moko personnellement awa na funa ça fait 32 ans. Oyo nga nazo soigner kaka batu. Na funa awa batu bautaka ba bisika ebele sanga lubango oyo betikala koyeba awa na Kinshasa yango wana oyo nga naza kokamba ça fait 32 ans le sanga lubango eza ebanda na 63 na papa mais nga moko naza pe ko continuer œuvre ya papa awa depuis 32 ans toza awa na funa toza bato oyo toyebani déjà na population ayebi biso nga pe na yebi population nasaleli bino tchadan yango yo pona maladi ya munoko nasaleli bino kamsipo yango yo pona ba hémorroïde ya kati ya libanda nasaleli ba produit eza nango ebele pona ba maladi nyonso tout ko chikoloba awa ezala oza na problème ya estomac ezala déjà prostate bandi kotungisa yo ezala oza na problème ya sinusite ezala oza na banyama moko ozalaka ba nausée à tout moment libumu kosala makelele à tout moment nyonso wana tozosalisa donc toza ko répéter eza na bakisi oyo tozoteka lokola na pharmacie oye na yo après consultation osombi eza lokola tchadan eza kosenga nango ba examen particulier te eza kaka kisi oyo osombi na yo tolakisi yo ndenge ya kosalela toza na kamsipo yango mpe tozosala ndenge wana na oyo ya vitiliko toza mpe na mmk eza ti oyo tosali mpona malaria eza kosunga malaria eza kosilisa malaria okoyo mpe kosalela yango famille mobimba boza komela mpo eza na saveur moko ya kitoko eza kosala ke soki oza kosalela ti wana eza korenforce baanticorps mpo okokoya na mbeba ya malaria atu moma te ke no baplisi na ngai esilaka te maladi okomisi yango ya yo moko ke oyo yanga mpenza esilaka te nasalelaka bakisi ebele me malaria oyo soki okeye na contrôle plus eza kaka donc tosaleli bino mmk eza te antimalaria oyo eza kosunga mpo na kosilisa baproblème nyonso tu bokoki kozala nango oyo etali oyo bafièvre motu pasi chaque fois tokomi kaka ba 15h 16h yo moni déjà malili ebandi na nzoto donc motu pasi esilaka te misisa ya kingo kutu koloba te nyonso wana soki ozosalela ti oyo toza nango awa ya mmk okomona ke eza kosunga donc yango wana toza koloba pour le moment to lanceki promotion na esengo ya prix oyo toganye awa au 70% tozwi na manifestation oyo bauti kosala awa ya conclave du génie congolais awa na sanga lubango ya avenue Bongolo ti le 15 septembre 15 octobre consultation fiche na examen eza na 5000 francs donc okoki koya na papa mama na bana o liboso bapri totiaki tokati mpona promotion à l'occasion ya réussite to tozwi na conclave du génie congolais na ndenge mpe totie adresse ya sika awa na avenue Bongolo numéro 5 fiche consultation na examen eza na 5000 francs oye na 5000 francs na yo osalisi examen na yo et puis toyebisi yo maladi ezali et puis to prescrire bakisi tolandeli yo ntina suka mpo okoka kozongisa nzoto na yo kolongola. Merci beaucoup tokutani mbala babina sali mpo molingani tanga masolo